Mbote mbote na bande konyo so balandi ezanga bongo maman Jelka na ebe lelo pona kota esabino to lamba lelo elubuya malangwa na aubergine vraiment ezanga ngo très très facile yango toza bezo ya malangwa na biso yango yo na sokoli yango très très bien en tout cas na fin de semaine on a citron pendant au moins 1 heure du temps 2 heures du temps na fin de semaine on a citron na mayi na sokoli on très très bien et puis Nazui mwa mungu wa mke na tiwa na kati po na mungu kota na kati po defweza kama langozo lia boye na kati pe na mungu koti biente na fanseke ngo na soko lia ngo apre na tiye mungu wa efandi bongo ti tangu na ulamba ngo mungu wa mke po apre wana toko chaba epesi yango yo etoza na bezwe ya aubergine etoza na susu bezwe na na poivron yango enza mixe ba kule nyoso na kati bo Ezo depan na yo okosa la kaya ver kaka yo ndengo mona litungulu ya ngoyo to sali litungulu ya rouge ya pembe te me okosa la matungulu nyoso lingi mbala sima no yebisa bino bien fait ya matungulu ya rouge matungulu ya rouge peza très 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 bien pour la santé matungulu na biso yango wana na kata ki no litungulu moko ezo depan na mesure ya mbisi na yo après tokocha de lutu ya tomate lutu ya soupe ya tomate après feuille dorée na msou ya ngwana tokocha feuille dorée nga pena bilo na nga nyoso presque ming a part pondu na légumes na na epina na chaka penza ni noté mais bilo ko tout na zang saka feuille dorée té feuille dorée na epse bino ngo eza très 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 bien pour la santé na recette msou wana o ya ya mbinzo n'expliquer bino bien fait ya ya feuille dorée muscade na msou ya ngwana Aye na biso ya ngwana et puis to ya kotia ni épice ou ya poisson ya ngoyo ya fish biloko na biso tout ya ngoyo to sala ya ngoyo pona mkoelelo aubergine na biso ya ngoyo bomoi na kati kati ya ngoyo na ba morceau et puis na biso na ki tangawisi na biso ya ngoyo na ko rapé ya ngoyo kaka bepice ming fo ko tala ka mezika biloko bepice pe de ka biloko te fo cha bepice na mezika moko ya bien Mutazo lia zo sentir épice n'épice écoute na kati. Et puis pour na pilipili na ochape pilipili mais eza awate na ochape pilipili na kati. En tout cas mbisi sans pilipili eza ramon pas ces autres dépanne na batu na batu. So eza oube na ba na ko ocha so ko ocha pilipili na kati ko ocha pilipili na kati mais ofi na ngote e yuka na nga ngote. Kwa mpe oko ocha na yote on eki pilipili pe meni ezo dépanne na mutu na mutu. Yango bo mwenye bilion na sonyo se yango na kati deja aubergine matungu nyoso isa la kisayi bino siko toko tia bilo ko tumba la moko isa na ngon fasi papa oko olamba pe doki oki posa mbisi oki ka rosomba mbisi wana o nazo tia wana eza sache kara moko o bateka na ba shop uzi ka sache ngon sokoli doki o tia mwa citron na yo o sokoli ango bien bien papa doko mitungi sa te o nga mwena lamba mbisi eza te mbisi eza ngon malango eza donc mbisi eza fasi pona olamba yango Malanga ya biso yango bomoi na tie biloko tu na kati biloko nyoso matungulu aubergine tomate na tie lutu mibale ya tomate ya mike et puis na eko cha nino yo muscade na biso tangawisi na rapé yango na aipe na rapé yango bomoi na pipi na kati so olia pipi te ezo depande na yo et puis poivron na biso yango wana na kati biloko tout na kati yango na tie sikoyo na feuille dorée sikoyo et très carré to cha mayi na biloko na biso yango na otia mayi pe otala ka mezika biloko total mezika biloko ngai na mbisi ya malangwa na chaka nino te mafuta te po malangwa ezana mafuta nango na kati souvent na beta ka sete po na likambo ya santé Santé le lo et koma il faut qu'on diminue ma fouta. Ce qui au moins que au mieux qu'on tient ma fouta au moins on tient ta moins dans ma fouta ya olive tam sous peut-être mais natcha ma fouta na ma langue ce qui na roulant bango na dongo pour dongo il faut na kalingango donc na préférer que ma langue na ngapé donc il faut na kalinga sauce na ngo mais au moins imbisi na biso yango ezako koba au moins natcha ki ma fouta te Mais bon, la sauce na ngonde ngezali mafuta yango wana ebimi na sauce na biso
donc ma langue est zakana ma foot est belle sur ma foot au moins au thé mais belle bétala au moins ni ma langue n'a besoin yango et sauce n'a besoin d'un sali vraiment et belle pour moi c'est kaoki bilan on est sur l'imbi sur moi qu'à bloc on est sur les matungolo ba ni l'imbi au meki mungwa sur mungo kuite en tout cas mungwa n'est côté très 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 bien pour la fin de ce qui n'a on a nous avant à l'amba la fin de ce qu'on a mungwa la tienne mungwa mouké et quand tu appelles la carte à mes souniwana après naiko l'amba yango yango boza komona et quand il a présenté yango nasani bomona bomoni yango yo bomoni malango na biso yango yo ebeli yango to tchango nasani e komi tango ya kolia to kolia yango bongo na kwanga na semolina na loso okoyipe kolia yango pe na makemba na biloko nyonso olingi olia yango vraiment malango ezaka très bien. Donc accompagnant on a légumes mais na chez légumes à waté. Donc accompagnant on a légumes vraiment motali bilo on a besoin yango ndenge na bandaki pe ndenge na suki eza vraiment facile pour na olamba yango au tie bloko nyonso na kati au tie tout au fandi na okaka pa quelque temps biloko ebeli na tango ekomi tango na besoin olia na souhaiter bino nyonso bon appétit na anglais enjoy your food. Na kisedwa smoking multitude na lingala bolei bolamwe bon appétit nzambe ale kana ko pambula bino bande ko nyoso o balandinga ne bande tino suka vraiment na senga mingi tango nyoso soki otali ko gardon pona yo mo kote bo partager bo aimer soki pe commentaire ezali bo tiena se vraiment na sepe mingi pona lelo na soki wana nzambe apambula bino. Bye bye. Bye bye.